Shalom, peuple du Seigneur. Shalom, serviteur et servante de Jésus. Topambolibino ici, kanyon sobozu, occasion ya kolanda. Tranche na biso, oyotobengi na kombo ya témoignage. Tozali, bongo kokoba na témoignage, otobandaki, semaine, eleki na pasteur Benjamin. Na deuxième partie, tokolanda vraiment mission, oyoye azui, kouta epa na nzambe, pona tina na yo nangai. Yango to pamboli bino lisusu soki boza na besoin ya ko benga biso pe koza contact na biso ba numéro na biso eza wana bozui pe boko benga biso bonne semence eza disponible pour na bino na yango to pamboli bino lisusu e na plateau na biso toza biso moko terne accompagné de notre sœur Nancy pe papa Benjamin otobengi pasteur Benjamin Kikamona Ndarabu. Bonjour pasteur Benjamin. Bonjour maman. Bonjour maman Nancy. Bonjour maman Anita. Pasteur Benjamin, to bozonga pa na yo na lombango pona ko yebisabana na nzambe suite na biso ya témoignage sika to suka ki ba comprena ki ya solo que nzamba benga ki na nzela ya liwa et pa yo pi pasteur Benjamin akunda maki pe sima na ngo nzambe na nguya na ya bimisa ki ye. Azana makambo ngona ki yango tolonga ki papa Benjamin obete la biso penza suite na yango ezala ki nini parce que bande ko balanda ki introduction ndenge nzamba benga ki ona nzela ya liwa pendenge ba ki kozongisa yo sika wa tozo tuna obete la biso nanu moi detail ya kote okenda ki pe makambo nini yo mona ki tolandi yo papa Benjamin maloba pa na yo. Merci lelo tozo linga ko fongola makambo o batalisa kibiso na tango otokendaki na liwa e lelo tozo banda ko fongola ce secret ya satan parce que lelo mokili mobimba bato bazam mingi menace na ba agent ya diable na ye moko satana na misala o azo sala kati na bato enzamba linga kike bana na nzambe nyoso baye bakelo lenge nini ya kobundisa ye. Oyebi tango nzambe ayebisi ba ange ke ngonga na ngai kokufa nande kokite bazongisa nga me ava bazongisa nga bakende koyebisa nga makambo mpona koya koyebisa bato e namonaki ba ange mine bayaki kozwa ngai babandi kokende kotalisa nga makambo etali satana. Oyebi satana otoyokaka na sango bato mosu bakanisaka ke aza soki mupepo bien nini or satana na bokonji na ye ami monaka neti président. Alors na ntango bazwaki ngai tobandi kokota kuna esika ye azalaka tokuta ye mbala moko boye te tokoma mpe na mamboka na ye mbala moko boye te me tobandaki tunaboro kokuta bariere mibale. Bariere ya liboso tokendaki kokuta bademo me bademo tokendaki kokuta wana basimbi babuklie na maboko na bango bayebisinga Benjamin ozomona bako bazali boso wana nde barrière ya liboso ya satan mission satan asalela barrière wana ba ange balobi ke asala barrière wana c'est parce que awa na mokili ayaki kokomprendre ke ba église ekomi mwa mingi mpe makasi alors ayaki kokomprendre ke ba prière oto osalaka na ba église ederangeaka misala na ye alors mpona kokwense ba prière yango atiaki barrière wana pona kokanga losambo e yango ozomona lelo bato bazosambela me otali boye neti bato bazosambela te zoka bapriere ebele olie ekoma esika makambo eutaka me ezosukela na nzela place barriere wana eza e bayebisinga soki bamoni ozoatake bango mingi c'est-à-dire omipesaka mingi na losambo barriere wana bakozwa délégation na bango balandi yo esika nyonso oza mpo basala nyonso okoka kozanga makasi elisu ya kosambela e yango ozomona bato ebele na ebandeli ya vie chrétienne akozala makasi me kokende mwa liboso nguya nyonso azalaki na ngo esili koleka barriere wana bamemaki nga na deuxième barrière e yango nde ezalaki ya suka balobi omoni bademo nyonso ozomona na barriere wana satan atia barriere wana mpona suivi ya kolandelaka bana na nzambe esika nyonso bazotambola po ete bayeba soki okosumuka. Alors zoka masumu biso tumonaka avant même église bayeba ke osumukaki ou bien avant même pasteur ayeba mais diable ayeba ka deja ke oyo mwana na nzambe asi apeli
et ayeba kanango à travers ba démon et wana ba landa na kanabiso et soki ba mono zo sala masum ba memi rapport keno na minute oyo kingandi asia sumu ki et na période wana soki pe asepeli ko yako frappe yo aye ko frappe yo c'est pour cela ba tebele ba comprendre na kato komona les kamomusu chezo comme la mwana na nzambe brusquement o yemoko azala ki ko kanela te et tango to yaki koleka ka deux barrières wana mbala moko to yaki kokota na première monde satanique. Première monde satanique ba tebele ba yeba ka peza ta yangote or diable kuna za na septième monde na gouvernement na ye. Alors première monde bande bande litisuka ezala ki na ba démon me ba démon yos to kuta ki na monde wana baza forme ya ba soda kaka ndenge to mona ka ba soda ya bongo to bo ya mokili mutu na mutazana arme na ye azana bombe na ye alati na ndenge na ye me ba ye bishinga Benjamin arme moyo uzomona wana ba soda oyo ekeseni na ba soda na bino ya mokili ba oya bino ya kuna ya mokili minduki na bango eza ya kozokisa ba pota ko boma me oyo minduki uzomona wana manda tenebre yangwe boma kateme eza charge na kozongisa kondima bato sima pe kokweisa kabandi mikati na peche diable za na manière nyonso ya komeka yo na ba bombe na ye na minduki na ye pe tozonga sima et yango komona ka soki surtout ayebike kil talelo eza ya yo kopambola makolinga te okom akotinda meme misile akomemela yo bapaya yango komona ka mpaya mosusu azobimela kaka juste olingo kende eglise pour que nanzela mpaya kozanga priere azangi kuna akomeka meme yo nanzela ya musala osalaka chef ya musala ako bloke yo tingonga ya losambo eleki na musala ezangi tina soki azangi kuna akomeka meme yo nanzela meme ya kokreele yo mabaku motu moko atuti so mabaku ava obima suka nango oyoki mosusu alobi no na yoki motema mpasi moyadeliso nakende eglise na koyoka eloko te nafanda na ngai soki ezalaka bamekanisme ya bademo ya première monde et yango okomonaka baeglise mosusu bato bakomprenaka te okomona baperiode mosusu bato batondi baperiode mosusu sikse nyonso esili nzoki ezalaka a partir ya bademo ya première monde et balobi mission na bango ni koatake mpe baeglise nyonso esambelaka kati na solo et ntango bazwa atake baeglise bakoatake kobanda nano na bato baza baresponsable responsable par département na kati église ne ba kwatake bango po ba yebi soki ba récupérer mo kambi moko ba kozwa même na groupe ne ba tumisatu alors uyango ndo monaka na lobaka toujours na bana nzambe ke bo pesi mutu responsabilité ko diriger département tel même bino ba ndimi bo sunga ka pe na ba prière donc monde à ténèbre et visa ka mingi ba chef po ba yebi soki chef fasi a kwe ba soda na ye ou bien ba tuna ye kozwa bango komi facile bayebi singa Benjamin yaka sika tokende na résidence ya moto ya zo dirige basoda nyonso ya satana awa na première monde tango tokenda ki kokota na résidence na ye nzoka ni moto akambaka armement satanique na monde ya ténèbres aza nde nyoka munene mulai awa tikuna me nyoka wana kese na banyoka nyonso kokata na kingo kokitase aza nyoka me na moto aza ya biso bato moto ya moto nde eza na kiwe na moto na ye e na likolo ya moto aza na maseke mibale mais kati kati ya maseke moto ezopela et pona moto wana nde nyoka wana na monde ya ténèbres babengaki na kombo ya capitaine flamme bayebisinga mosala ya capitaine flamme eza nini soki bademone bameki bandimi bameki lingomba bazokoka te ye moko ayaka e force na ye fandi na maseke na ye mibale oyo eza na mutu na ye ntango akobwaka force wana na kati église okomona église mopepe moko kaka ekoya boye bo se retrouver aussi bokomi ba groupe mibale ndenge maseke eza mibale bino mpe bokozala groupe mibale na kati église moko majorité na opposition e bao nsima ya kingandi bo nsima ya kingandi nsima azwi demo ya kotongana mpe ya koinana abwakeli bino lokola bosi bokomi bagroupe bagroupe alors ekozala nini soki bao bakutani bakomi kotonga bo mosusu soki mpe bao bakutani bakomi kotonga bo mosusu moye lisusu bomoko ezala eza te moye mpe mosala ya avance eza te e ntango bino bakretien bino na bino bozofingana kotongana yango nde omonaka ye kuna azosepela mpo ye azorenye me bino bofandeli distraction e yango nalobaka toujours na bana na nzambe ke eza impossible okuta mokolo moko ndoki aleki na plateau meme ya televizio aloba ke no onga ndoki alemba naleki bandoki ya
qui cherche on a ma cache au koyoka kangote ou bien gande nazan doki spécial mais au komona à travers kaka monde wana nde akoti sakalo lendo wana na basali mususu au komona mosala komi komona baninga pamba ye kaka nde azan nzamba or ezaba système ya monde ya satan pona ko attaquer ba église eloko ya mibale balobini moto e pelaka na mutu na ye o epese komba capitaine flam yangonde abwake la kamundi moya tambo la kana kubanga nzamba Satan a souci na ezani vomiata osala ka musala nzambe me ozo vivre na vie a péché wana bokozala ba camarade parce que ayebike ozaka kokenga kakuna mais oza mutu na ye mais soki a moni ozo ken l'église pe obandi komeka obanga nzambe la koloba bo lokola yazo akomemo na yende azo banga nzambe akolia ko banga nzambe na ye bwakela ye moto etango nyoka wana zo bwakela moto wana moto wana eziki sakate mais moto wana eyaka nde ko créer ozala lokola mutoza na kati ya libulu donc ata relation ezalaka na yango ya ndenge nini ba relation nyonso bloqué mitema ya batu nyonso ekobanda komona molili mpo na yo moyen lisusu ata mutu moko asunga kona vie eza te eyango kose retrouve okomi yo moko suka na yango nini okomona makambo no nyonso elali e okomi kozanga na mafuta ya kopakola nini satan asalelaka ndenge wana parce que satan ayebi ke na kozanga mutu akotaka bikotakota akanisaka mpo makambo ebele e na kati ya kokanisa ekoti nda mpe arecupere yo na kati na yango e yango nazoloba na bana na nzambe ke nyonso ozokutana na yango eza semence diable azoseme mpona kotante yo ayeba surelema obengama obie oza lokolo moko na kati to libanda mais eloko na kosignale bana nzambe zala fidèle na nzambe malgré oza na kati ya problème malgré oza na kati ya difficulté parce que nzambe ayebi yo mais diable azotia yo na kati ya épreuve wana mpo ayeba soki grandeur ya foi na yo eza ndenge nini oyebi eloko epesaki nga lisusu courage eza komona ke na monde ya ténèbre bazande na capitaine oazo dirige armée mais biso église toza na capitaine te parce que bible ezoloba ke oyo abiso abengami le roi des rois et le seigneur des seigneurs même si bango bazalaka na général mais jésus christ est général ya bagénéraux donc kobanga na yo satana te kobanga nyoka wana te bademo na ye te parce que oza na moto oyo aleki ye na nguya mpo bible ezoloba na ésaïe koloba ke pouvoir nyonso eza likolo ya mwa peka na ye soki okangami na ye bien monde ya ténèbre ekobanga yo monde ya ténèbre ekokima yo malgré minduki na bango mais biso toza na minduki oyo eleki ya bango eyango nazoloba na yo zala fidèle na nzambe mpe okomona olamu nini nzambe akosalela yo ekosilisa kaka première monde balobi benjamin yaka tomema yo mpe na deuxième monde satanique okende komimonela nini oyo eza kuna na deuxième monde na deuxième monde satanique yango satan asalela yango mission nde monde nande ya bato nyonso ya baévocation bato nyonso basalaka baévocation satanique kobanda banganga baocultiste bamagicien bamaikarien zwa bato nyonso wana ya baévocation bazwaka pouvoir nde na deuxième monde mais awa na mokili place tofandi porte ya kokende na deuxième monde eza 4 places première place balakisanga oyo bato bakotaka mpona okende komona deuxième monde eza basumetiere na basumetiere bakufi bazalaka te parce que ezala mutu mabe ezala mutu malamu soki okufi nzambe abongisa deja bisika ya yo kokende kopema mpona kozela resurrection na yo alors basumetiere oyo tomonaka eza porte monene ya kokende na deuxième monde mais tandis que deuxième porte ya kokende na deuxième monde eza lisusu basimetiere te oyebi pourquoi satan asala deuxième porte parce que ayaki komona na basimetiere bokomi otiaka basoda bapolisier bamapangu moye lisusu bato ne bakotaka librema eza te yango ayaki kosala deuxième porte deuxième porte eza batoilette bawese oyo totiaka na bandako yo mutu normal okomona kaka wese eza place ya kokende kosala besoin or baocultiste baitilizaka mingi toilette pona kokende na deuxième monde e troisième porte eza barompoint nyonso ya minene na bamboka mokili mobimba bamboka nyonso ya minene wana barompoint nyonso ezalaka entre monene ya deuxième monde satanique e c'est pour cela lokola diable moto azodirige monde yango nde omonaka
ezara romona rompo ezangi mwa monima mwa ekeko et yoko kanza ke babongisi place yo e ozomona mosusu azangi mayela azokoma pe place wana azotia ba photo or batu bazana misu ya molili soki azoleka wana ye deja zo yeba ke monima wana signification na ngobo e ekeko wana monima statue wana signification na ngobo e etango zokanga ba photo ozo yeba te photo na yo pe ezokende wapi e ekeko wana ezo representer nini yo zo yeba te. Il y a le deuxième monde de la vocation. Et la troisième porte, c'est la Wenzenyoso ya Minem. La Wenzenyoso ya quatrième porte. La Wenzenyoso ya Zandoana. Tant que tu as dit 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 que tu as dit. Parce que c'est la porte de la vocation dans le monde des ténèbres. C'est que la mission est la monde de la vocation. La mission est la monde wana la mibale mission ya liboso satana ayaki ko comprendre que soki atiki kaka bana na nzambe bako évoluer pe bako bosa na kozongela ye e bako kangama na nzambe e yango ayaki kozwa méthode ya kosunga bato na ye bayibaka ba étoile ya bato basambelaka ya bato balukaka nzambe e bato nyonso ya monde a ténèbre oyo toti koloba awa mission na bango spéciale eza ko utiliser ba étoile ya baninga. Bokoza la na epa aibi étoile na yo étoile c'est-à-dire makambu nyoso yo linga ko sala na vie mais yeba pesie yango asalela yango na courte durée et yango komona mutu mosusu na mikolo mukia bandi ko fulu ka banda ko bituka ni olobinza mba pambolie atombo minzoka azoi baba étoile ya batu et baiba ka yango wapi baiba ka yango na kozanga ka ko yeba na biso place ya liboso baiba ka étoile ya batu. Et ça, c'est ce qu'on a dit. Il y a des gens qui sont salis. Ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont en pouvoir et à ma promotion à Katina Nakona Kinganga. Et Yotango Zokendona Zobela Mbatsu, Nazokende Boe, Nganga Kope Sakayoki, Cité Soki Aibi Étoile Nayote. Et l'Oki Ami Balé place Bazouaka Étoile Abatu. Ils ont université. Par université, nous avons essayé comment marcher public et occultiste. Et nous avons étudié les étudiants de Babylone. Nous avons été occultistes et nous avons été dans l'université. Et nous avons été dans le professeur et nous avons été dans le parce que le professeur est dans le Moulili. Nous avons été dans le Moulili. Nous avons été dans le Moulili. Non, nous avons été dans le Moulili. Mais nous avons été dans le parce que les Lokuna. Et comment publiquement et mission na bango kuna koiba ba chance ya misala ya ba étudiant mosusu oyo baza mutu polele et yango nazo pesa conseil na ba étudiant ok classe ko se soucier na vie ya moninga te et surtout na babiloko oyo bana ba cultiste ba sombe la kabino na ba pause yo kama kateka ka ye mutu ayaka na ba mbongo ba pause wana ale okolia nini yo otengami penzo zolo bakeno ngai na kolia bo or ozo teke étoile na yo pour ba récupérer yango. Oyebi yango zo mona mutu na classe azo briller na mayele, mais aussi sur sa classe musala ezate nzoka chance na ya musala, mosusu akomi déjà ko sala kanango na compagnie tele na Tigo na wapi et ozo no ba et totanga na nzoka ye mutu azo profiter na mayele na yo. Bazo zo ba étoile ba tuna ba hôpital. Ba médecin otobeka ka ba docteur, médecin ozo yeba na ba médecin ebele. Bazala ka déjà initié na loge à partir kutu bazotanga mingi babandela kawana e yango kozomona na solo bana bana na nzambe so kozo kendo hôpital bondela ka nzambe abomba yo na makila na ye parce que so kokutana na munganga ya mabe amona étoile na yote amona pe yote baiba ka pepe étoile abatuna baiba ka be étoile abatuna ndenge ko kabola bambongo na biloko yango bomona ka bilomo mosusu ko imaka imaka te ko mona mutu mosusu na quartier zo pesa batunyoso bambongo me yo akipaka ote parfois azomona yo na ye boza kamo ko te moya pesa yo biloko na ye ezate et parfois moni so ka pesa yo misala na ye ko bouger et yango moni o mutema mabe asunga ka te azo sunga ka ba mosusu nzoka ye mo kwa ye bitina ya ye kuzanga ko sunga yo. Alors, bazozo ape ba étoile ya bato na ndenge ya kimobali na mwasi. Bokirtiste nyos jamais kolinga mwasi ya age na ye ou bien mobali ya age na ye. Soki aza ya mwasi il fallika ka ba jeune garçon ya mike parce que étoile ya muto ya zana no elenge
ekutaka plus cher na monde à ténèbres et basale la kango mikolebele et yango moni mbokiltise nusu malingaka bana mike nde yango komona tata mkolo abima kaka na bana mike ya age parfois ba koko na ye nzoka ba profitaka na katina na ba etoile wana elopola bana le lolo koso soki amoni kaka papa zo sopela ye mbongo alobi oyo nde mobali et à Kanisi Azu Mobali, Nzoka Azawana Pona Koluke, toi les Naye, et à Kosala va sacrifier Seigneur, Mukoloka Kokope, Senzo Tonayo, et Siliponayo, Azu et toi les Nayo, à Keko exploiter Ango, Naba Monde Naye mystique, à exploiter Ango na Musala Naye, exploiter Omoni Pembalamoko à Boyo, et ça va système, il y a deuxième monde. Wanande Musala Liboso, Satan a salé la deuxième monde. Alors, monsieur Ami Balé Oyo, il y a salé la deuxième monde. Satan a yaki komona ke tout le monde ba komi kokima bo kiltiste banganga ba loge ba maikari ba nini ba tunyonso ba komo kima kaka l'église a yaki pe komona non ndenye za bwana kozanga ta nako tika la pe ya kokanga mboko te vaut mieux pe na créer anga ba église et ba église na yepe e uta kaka na deuxième monde et pa yana et pa ya muto ya kambaka deuxième monde bande comme toi dirige ka deuxième monde satanique azana maboko te makolo te tokute likolo ya mesa et kombo na docteur Salomon. Docteur Salomon aza mystique pona ko produire ba église et ba église nenge tozo mona ezana ba église oyo batu bazokanisa zokende osambela nzambe nzoko zokende nde kokota na kati ya monde ténèbre li sous osoyeba ba église oyo et yango na yepisa karabara na nzambe ke toza na tango ya suka il faut kozala na esprit ya discernement ya koyeba oyo eza église ya nzambe oyo eza église ya monde ya ténèbres et okoyeba nango na sens nil yesu alobaki nzete na nzete tokoyeba yango na mbuma na yango mbuma ya misala ya molili okoyeba yango kaka na ndenge mosala azo travailler et yango zomona ba église ebele awa okanisi parce que monde oyo eza dirigé na diable mais biso bana na nzambe tozalaka conduite ya saint esprit alors lokola mokili oyo eza ya maboko ya satana nde azo dirigé monde yango omoni ba église nyonso ya satana ezalaka pe plus succès koleka ba église ya nzambe ya solo parce que bo baza na nzambe bazo bunda mpona lola mais yazo bunda mpona libumu na intérêt ya mokili et yango na zoye bisaba na nzambe keba na bisiko tiaka makolo eza na bi makambo mosusu ezoyela yo juste c'est pas kokota na église songolo bapakola yo eloko basimba yo e nzoka mutu wana aza ya nzambe te aza na ye ya molili mission na ye monene yango wana combien ya ba église oyo mpenza tozomona yango eza kotambola na kati ya molili e meme ngambu tunazopesa témoignage na bandeko na ngambo mosusu ya meme village bazalaka ba vrai banganga mais lelo bakoma na ba église pe awa na Kinshasa bazo fonctionner pe succès koloba te nzoka ezali na makambo mosusu esengeli to dénoncer yango bana na nzambe po fungola miso koloba ke toza na tango ya suka na tindi moto na église songolo te mais keba na bikota kota ba église mpona esika oyo bazolakisa yo nzela ya lola kati na solo et oko remarke basali nyonso ya diable babangaka péché te parce que papa na bango tout d'abord aza pécheur donc yo soki omoni kaka serviteur aza na vie ya péché azolinga kokabwana na péché te ata azosekwisa motu papa azala na bareserve yebake wana azosala lisusu na nzambe te parce que oyo ya nzambe abangaka nzambe wana nde mosala ya deuxième monde satanique yango ozomona lelo ba église esopani partout kolongwa na deuxième monde bamemaki nga na troisième monde satanique yango nde ezokontrolaka baapareil nyonso e wana nde force ya mokili eza baapareil nyonso tosalelaka misala kokanisa te yo moto ofabrikaka yango tala bato tobengaka basavant bato bainventaka babiloko eloko nano emonana te mai ya invente yango bazalaka na mayele lisusu ya nzambe te oyo toyokaka o sagesse eutaka epe na nzambe boye ya basalomo nde euta epe ya nzambe mai ya baoyo ya lelo mpo okoma savant il faut ozala bien enregistre bien identifie kuna na monde ya ténèbre na troisième monde et wana ntango bazozwa yo kuna bango nde bazokonduire
ma misala na yo nyonso e yangozo mona ba pare sika mission ni na sale la ba pare eza biso ko landa ka ba mission te eza biso ko benga na kate mais amona mo epe facile a ko gagner bato eza na biloko ya nini ya ba pare e yangozo mona lelo même ba attaque mususu ezo ta na témoignage tozo pesa. Est-ce que vous avez na que ba pare monde de ténèbres koya penza ko récupérer yo mobimba pour pa kenil ba kena yo exemple tu pique pe na biso na manyem 2015 ezalaka na numéro moko ezalaki ko benga batukaka na butu soko meki ko yamba yango numéro wana ezalaki o banda na ba zero ebele okufi na tongo ko la muka deja uzaya kufi e batu nyoso babanda ki deja ko banga ko yamba pele wana fika nala ezalaki ko benga na butu wana pe pourquoi batu bazalaki kokufa ba pare o soko sakani na kokota kota kota na ba option kokota na kati ya loge et aussitôt ki babandi koyela yo ko réclamer ba sacrifice na kati ya ba pare ekra oyo to tchaka na bandako eza molimo na kati eza na ba mvutema e yango soko tie bande ya batu bazobunda o santaka nini na nzoto na yo o ko sentir neti yo muto zobunda na kati ya terrain eza ba système satan alinga kike na mupepe wana a gagner batu surtout biloko oyo yeli batu biloko oyo yeli batu satana yaki komona ke banda ko mosusu ba para ba mechamo e ba bana na bango batala ka banda buzoba ezate satana yaki komona ke non non boina kozanga pe batu ebele vomia na créer téléphone ezalaka pona communication mais lelo ba makambo ebele oyo tokota kana kati ya téléphone sans le savoir ezape moko ya base ya pilier ya monde satanique et yango ndezo sala sikse ezo sunga batu na sens normal parce que diable azana mayel ayebi sho kikaka talisi batu mabe batu akokima et atie côté positif na négatif okomona ezo sunga biso to sola na bande ko ya wapi to sala boye oro na kati mayel na ye mabe eza kuna na kati mayel na ye mabe ni mayel na ba option oyo to tia kana ba telephone et ozo mona muto zozo na bilongi na ya pansu partout azuna or batu nyoso yo zo pesa bango ba image wana oyebi bango te e poko pesa mutu photo neti camarade moko ayaki ko tubela photo ya bana basi asineza laki ko sala ke amataka ba grade kaka ba photo botinda ka ona tindeli ya minanga photo na ngai na tel et tango yazo zo oyebi eta dame na ete oyebi pe mosusu ako tire yango te na photo ka koba na ko triker et yango na zolo barabana na nzambe pona monde wana koboya ko somba parete koboya pe ko simba yango te mais yeba ba option yoyo ko kiko salela na yoyo ko kiko salela te eza na ba makambo mosusu e ko sunga yo mais makambo mosusu okoti na monde tenebre lelo soki bana ebele basi ba baby eza pona ba pare ba makambo meme ya kuboma na soki eza avancer le mingi po batu bazolanda yango eza manière diable alingaki amemela mokili po tokende kokwea na chute e quatrième monde satanique yango nde eza wana mpona masumu nyonso biso tosalaka awa na mokili bandeko nzoka masumu nyonso tosalaka awa ezalaka na demon moko oyo atelemelaka yango kuna e apompaka yango na bavi ya batu masumu nyonso ezala ekobo ezala kotongana ezala moyibi ezala masanga ezala masumu nyonso eza na demon na yango kuna meme ya badivorce kolongola bazemi masumu nyonso tosalaka eza wapi eza kuna na quatrième monde e yango ozomona mutu mosusu asambelaka na ye mais asiakoma na peshe moko sheri oyo akokaka kokabwana na yango te ata asambeli mai wo wana eza kaka wana zoki eza demon oyo asi alonga yo afandi na motema na yo e confusion ebele na koti na bato bakanisaka kokwea nde demon wana obi alongwe or demon aza ase manifestaka na misala oyo azosala kati na yo donc yango wana yaya soki oza na lisumu oyo yokokaka kotika yango te yebe eza mvutema direct ya quatrième monde mais na cinquième monde satanique na cinquième monde satanique nakendaki kokutaka bademo misato demo ya liboso aza demo ya musique miziki nyonso bomonaka oyo bamusicien tele musicien tele baza batu ya monde ya ténèbre kutu tozobondela leta bapesa biso autorisation
parce que nzamba a révélé kingai message pour na ba musicien yo sur Afrique yaya okoyeba ba secret na no yokate zoka ba musicien to monaka baza batu ya 5e monde satanique et première des mondes tatana bango ma colonaise ala ki kovima et tatana bango na monde ténèbres ba benga kena kombo ya Sakai. Sakai wana yende apesa kabango force ya musique, succès ya musique et apesa kabango makambo yo yango bomonaka musicien ta yembe lokwa malunga te ataka kazo sala dudu et comme démon mutu azo tinda yango okomona ndenge kosala succès impact moko ya kosakana te et yango bomonaka ba musicien bazala kana lufundu parce que bango ba miyebi mutu na mutu na niveau yo ba pesela ye pouvoir kuna na 5e monde. Mais démon yami balé na katia 5e monde ye azar rien que chargé na ko boake la kabana na nzambe ba malade ba épidémie pour na ko empêcher na ba problème pour na ko empêcher que ba projet na ye ko kisamate yango bomona ka mutu mususu juste kaka tango zo lingozo ambon de mwana zobela de mwana tsia zobela o kingani pe boye donc ezala ka ba attaque ya ba démon ya 5e monde o baza chargé na ko bebisa ba projet et ba blocage démon ya sukaza démon ya blocage yango ko mona ka ba tebele makambo na nyo so simba ka lisute nzoka démon wana sia fandela yo mais eloko ba lobana ngai démon ya blocage asila kaka na ba prière te asila kaushi na koyeba lolenge ya kopesa nzambe parce que nzambe mutu asala principe ya kopambolama bible zolobake loboko epesa kande ezwaka et yo okosambela soko yeba kopesa nzambe te wana okolobaka ka demo yo kindoki bueno nzoka yo moko pe okomi ndoki ya vina yo donc na ba demo misato wana nde nakutaki bango na 5e monde mais 6e monde satanique. Sixième monde satanique, il y a un monde. Et un monde a envoyé spécial à Satan. Et envoyé spécial à Satan, il y a un monde qui a été bandoki. Zoka bandoki, Satan a salé la bango, kolia kamisuni abatute. Kolia batue yende ko bakisa masima. So keza la kaka mission na bango kolia kabatu. Bele tola la kate, bele chaque jour na ba famille na biso batu akufa. Parce que biso nyonso ndenge toza na ba famille na biso bandoki baza mais soki to kufa ka mikolo nyonso te Satan asale la monde wana na objectif ese moko ya kozuela kaye ba donné ya ba information biso tozo bika e bazo kenda ka kutike na ye bazo kenda ka kupesa ye e yango na zolo bana bana na Nzambe kebaka na kolobaka ba secret vina yo na mutoyo yebi penza ye tadam na ete donc ezala mutu mususu akotuna yo bozo beta masolonzo ka yenda ko kende ko teka yo na monde tena e wana na sujeme monde bando kinyoso toyo kaka ndoki bazwa ka pouvoir na bango katikati ya moto ezo pela e babandi ko expliquer nga ndenge ni bazwa ka yango e wana na kati ya moto nde bisika satana pesa ka bango ba element ya liboso eza esprit transporteur yango esunga ka bango pona butwa koki kotika nzoto ya bomoto na likolo ya mbeto abimiake kosala musala libanda e apres azongeli nzoto na ye mais condition ya esprit wana ntango asi alongwe ameka osimba porte te fenetre te soki asimbi kaka esprit esili makasi e ntango akomi libanda esprit wana ya transporteur yango nde esalaka ke amona lisu bamire ya bato te butu bandoki bamonaka bamire te bamonaka bambeto ya bato meche efandi na angare ya pamba e yango ndenge nalobaka kasi ntina ya kotonga bandako eza te mais eloko moko nakumisaki nzambe ba ange balobi ke ba oyo babangaka nzambe nzambe moko aveyaka mpona sécurité na bango e mikolo nyonso bango ba ange bayaka kosala sécurité na kati na esika mutu oyo afani e yango nalobaka soki na lupango na bino bozwika mutu moko oyo abangaka nzambe yeba a travers ye bobika mikolo ebele mpo bandoki ntango bayaka ba ange bazo sécuriser lupango moye bango baya mpo bakota eza te bapesaka bango eloka mibale wana communication bandoki nyonso bazalaka na communication communication na bango babomba kango na manzaka swate ya maboko swate ya makolo e yango soki ozosola na mutu ya misala ya mabe boye okomona aza tranquillité aza mal à l'aise zoki ezalaka a travers
communication na poba pesa ka bango condition e chikanyo so batu bazo solo la fongola ka deja yango poto landa ka masolo wana en direct awa na monde tenir e yango na loba ki sukeno masolo na yo ko beta kango bibeta betate e loko bo suba pesa ka bango na kati ya moto wana e za esprit a ko se doubler na moyi ndoki a koza la mwana mukeme na butu kuna ba komisa ke deja mukolo abota pe yango mona ka mwana mususu akole kazo tu belo na za ndoki na sina bota bana mibale ekole kena yo tali me mwana ya kobota ndenge ni nzoka bazana esprit wana awa za mwana mukeme na butu azo mukolo awa koza la mukolo azo kukata ko tombo na kantine te lokolo te me nzoka na butu azo nga ka jene kole kana yo mutu oyo kusunga kena moyi wana eze esprit na bango mususu apare wana ba pesa ka bango pouvoir ya kosema aske jamais ndoka ko kende ko loka yo na elongi na ye te balobi na nga bayiba ka bilongi ya bango kosepela alati yango etango azo kende ko loka batu bazo lota bako lota ye me bako lota yo mutu oyo alataki yo e yango bomoni batu ebele tokanisaka ke baza bandoki bayebi kindoki te batu ebele tokanisaka ke baza batu ya misala ya molili bayebi na bango misala ya molili te me bazangi nze nzambe mpo nozanga nzambe nde banzoto na bango ekoma poubele ya bandoki kosakana ya bango kokendaka na yango e soki azangi elongi ya motu bakimaka mbango na bilongi ya banyama yango nazoloba na yo bandoto nyonso oyo olotaka o nazobunda na nyama na eza nyama te eza motu e soki obeti ye na butu na moyo ko remarke mutu mususu akangele oyo enemi yango bomonaka bolalaki bien na batu me kosituka boye ozomona mutu mususu azolobisa yo te nzoka asi akangeli yo enemi obetaki na butu mwaya sepelo na moyi eza te koleka monde wana balobi monde wana misio mpe na yango kobloke baaktivité ya bato na kati ya bamapango soki boza na ndoki na lupango bokomona nyonso ezomarshe te bokomona nyonso ezosimba te ata azoboma bato te me misio na ye monene kobloke bavie ya bato emarshe te e yango komona fami mosusu oyo abonga aza te oyo abala aza te oyo atonga ndako aza te nzoka bandoki baskri bakomisa bino bilanga na bango e yango lelo trop c'est trop ozotelemela milimo nyonso ya bandoki ya famille bandoki ya quartier na ya avenir ba o basangana mpona famille na bino oyebi koleka sujeme monde nde esika tokendaki kokota na 7e monde esika gouvernement sika mobimba central efandaka bandeko nde bisika tokuta na bamari de nuit na bafame de nuit ezoka bamari de nuit na bafame de nuit otoyokaka bango nde baza bagarde corps ya risifero kuna na 7e monde me bandeko na ngai balobi bayaka mpe awa kosakanaka na biso mikolo nyonso yango nazoloba na yo mama papa zalaka moto ya bapriere ekolalaka te olongoli babilamba nyonso nzoka monde ya ténèbre ezalaka wana mpona koyelisa biso bamari de nuit bafame de nuit ebakota te o na mwye nyonso e balobi na nga benjamin yaka te omema sika yo okende komona risifero ye moko satana oyo oyokaka na sango bandeko ngai na bandaki kokanisa satana yango na kokuta ye afandi na biro moko ya propre bandeko nzoka soni o ngai nayokaka na place ata ya bandoki yo ndoki ozolanda nga okotubela te yo okultiste ozolanda nga eske okoyoka ta soni te otubeli nzoka satana oyo toyokaka na sango aza nde kofanda na kiti ya mikwa kiti na ye afandelaka ya mikwa satana afandaka mabe e bademo nyonso na baokultiste na bandoki bayebi makambo nazoloba afandaka na kiti ya mikwa e oli ata azala libre na kiti yango ya mikwa bakondane lisusu makolo nyonso ekangami na chaîne azoganga nzoka chaîne wana eza ata baange motu bakanga te nzoka tata na biso ye le roi de roi mokolo alanda ye na kunda nzoka azalaki kolinga ameka lisusu baaventure na ye e nzoka bitumba nyonso tobundaka na bato ya molili bayebi ke tata na biso deja asi alonga tata na bango me lokola ekipe epola te parce que motu na motu akweyisaka ekipe na ye te yango mitungisi batungisaka biso eske mpenza bato nyonso ya molili babosani ke tata na biso alonga tata na bango e aza sous emprise ya jésus e azozelaka mokolo yesu akoyaka kolibere ye e yango nazoloba na yo yaya kolanda misala ya molili te parce que misala nyonso ya molili oyo ozomona eza na suka na yango oyebi bandeko natala lisusu ye boye soni bapota nzoto mobimba ezobimisa bamai bato fini balobi benjamin oyo ozomona wana yango nde
ba prière obana na nzambe bosala kakuna awa na monde ténèbre prière obosala kakuna au nom de Jésus na ezala kande ba mbata kaka neti ba soda bazo beta mtu sikote ndenge kuna pe ezalaka donc prière ozo sala awa kuna yoka kande frappe et yango moni bana na nzambe ayepisaka toujours bana na nzambe ke non prière au biso to sala ke komisa deja batu mosusu mal à l'aise yango moni batu belé ba sepela kana prière était parce que basé bi puissance ya prière na monde ténèbre et loko na zolo bana yo ya sikoyo ba ye ko talisa ngai lo lenge nini mwana na nzambe akoki kolonga sept monde satanique nyonso eza simple mayele ya kolonga sept monde satanique eza kaka misatu eloko ya liboso tambwisa vie na yo kati na vie ya sanctification moto ya tambola kati ya vie ya sanctification nzambe moko asalaka protection na ye et soki nzambe azo protéger yo nani demo ya kozwa yo parce que bible zolo ba quelque part yesu zolo ba ba tuna iko lo ba ke moto ya makasi pozo wa biloko na ye li fo kangana no ye kamba singa tika nana ko yako kanga yesu po ba zwa yo ava ba zwa yo il fo ba zwa yesu et yango na zolo ba na yo et loko ebengana ka yesu pembe na biso eza ko tambola kati na vie ya péché mais soko za na kati ya vie ya sanctification okomona pe nzambe moko akoveye pona sécurité no pe akobundelo ba koma eloko ya mibale pona kolonga monde ténèbre na ba monde nyonso il faut o vivre na kati ya vie de prière bituma na biso eza ya nzoto te ya koloba ke ndenge naza na tolo munene na kobuka petwa na mbanga na kopanza ye nzoka ya biso eza ya molimo mwana mukebo ya kosala yo boye na vie et o regrette vie na yo c'est parce que ça bituma ya molimo et pona kolonga biloko ya molimo il faut ka kozala na kati ya vie de prière ya biso eza ya makofite mais eza ya mabondeli et yango place nyonso oza zwa prière lokola bouclier na yo e yo kotambolaka bisika nyonso et eloko ya suka o bayebisanga mpona kolonga monde ya ténèbre eza yo kolata maloba ya elonga pe ya kopesa nzambe lokumu ke kolobaka bamaloba ya échec bato ebele satanasi apompa bango somo kati na bango komona famille auta komona faso aza e akomi kolimite nzambe nzoka maloba o biso tolobaka ezalaka na impacte na monde ya ténèbre ezalaka pe na impacte na monde ya lola e yango nazoloba na yo maloba na yo ekofungolela satana nzela maloba na yo mpe ekofungolela nzambe nzela e yango nde ebomisa samuson mpona maloba aposani ke lola na mokili ekelama na liloba pamba e nyonso pouvoir ya mokili efandi na maloba sika ye ntango bazwi batoboli ye miso na bafelistin olia alobaka nzambe fungolanga miso ndenge ya bartime mpe efungwama me ye wana o nzambe ekanisanga pesanga makasi na buka bakonzi oyo nanga na bafelistin tokufa elongo ekome ye moko areklamaki liwa liwa ekomelaki ye me nga benjamin na okufa lisusu te yo mpe kodeklare maloba ya mabe lisusu mpona bana na yo te ndenge namonaka para mosusu azobenga mwana na ye zoba atala butu munene ye ozobenga yo moko mwana na yo zoba ozobenga yo moko mobali na yo demo na bala nde demo obala demo maloba na yo wana ekotatola mpe misala oyo ekolanda yo e yango ngai nandimelaka esheke te namonaka kutu ata yango na memoire na nga te me ngai nayebi ke naza mwana ya bilaka naza mwana na nzambe e mwana na nzambe adepanaka na tata na ye e nzambe akopesa jamais mwana na ye biloko ya mabe te nzambe apesaka toujours bana na ye biloko ya bien oyo ekopesa mpe ye nzambe lokumu mwana ya mozwi kozala pauvre te mais mwana ya pauvre nde akomaka mpe pauvre parce que bible ezoloba na ezekiel 16:44 koloba ke non ndenge papa aza nde mwana na ye mpe azalaka ndenge mama aza nde ndenge mpe mwana mwasi na ye azalaka donc toza lokola baboti na biso biso papa na biso nzambe aza riche ye nde mokolo na nyonso ndengeni yo mwana na ye okozala na vie ya pase e yango atoza na kati ya vie ya pase reklame deklare maloba adam na eva bapesa biloko nyonso kombo na mokili mobimba a cause ya maloba pouvoir ya maloba ya yo maloba elobaka nini ngai nde ya pasi ngai nde nakokende liboso nzoka ozo encourager satana ozo encourager likambo wana batelemelaka makambo mosusu afeke nzela na yo nyonso efungwama wana nde eza secret ya yo kolonga demo ya
cet immonde nyonso na tata na bango Lucifer et balobi nanga Benjamin na kati na nyonso wana yumela na koyoka liloba na Nzambe parce que liloba na Nzambe ekopesa yo foi ekopesa yo pe experience ekopesa pe yo stabilité na équilibre na kati ya komba nyonso. Je crois wana de secret oyetali monde satanique. Papa Molinza me penza pour na intervention oyo pasteur Benjamin baneko ba mituni question ebele ebele ebele. Bongo papa Benjamin poto zoyo to pe bandeko bazoyo ba kozona ba numéro nini pe sika wapi? Ba numéro nanga mingi place kana fana keza na este na este bon afanda ka mingi Kindu Manyema na commune ya Kasuku quartier R21 avenue Gunda FM numéro 5 référence école Monseigneur Mame numéro nanga ya téléphone 085 60 62 915. Yomutu ozana étranger obandi na code na biso plus 243 85 60 62 915 ou obengi na 090 68 28 006 090 68 28 006 wana eza ba numéro nanga privé oyo eza ya famille eza ya nga ya musala soko bengi okozwa biso eloko mosusu oyo nakoyebisa na yo keno bien aimé bongama parce que Yesu azoya esika nyonso oza yeba ke toza na ntango ya suka yaya soki Nzambe akomi na niveau ya kozwa na bakufi batelema bateya yo c'est parce que Nzambe aza na posa na yo osaleli mpe Satana tro oumeli mpe kati na péché ekomi ngonga na yo koyeba ke Nzambe aza esoki aza na makoki akotelemisa na bakufi akotelemisa mpe makambo na yo akotelemisa mpe bomoi na yo ya molimo eyango nde wana me awa na Kinshasa nayaka de temps en temps esoki oye place ya kozwa nga eza soit oluki nga na Kasavu sur Avenue Sport numéro 44 bis okokuta biso wana ndako moko ya niveau moko wana eza epai na biso parti nyonso wana bayebi pasteur Benjamin okoluka biso wana eza résidence privée to oluki biso na ba résidence na biso ya compagnie ya ABC ou soit na ba compagnie bandako na biso to lojaka bapa na biso eza na responsabilité na biso moko mais je crois numéro de téléphone et suffire pour na yo ko atteindre biso po toza ba missionnaire to fanda ka pe sika moko te okokanisa na zana Kasavu nzoka basi ba bengisinga na Congo Central pourquoi pas na Équateur kutu mikolo oyo bana Équateur mbote na bino bozola na biso tozo ya na bolobo na sina zui au moins ba 5 invitations ya bolobo na zoya wana na mikolo ezo ya soki na utika Tanzanie mbala moko na zana bolobo parce que Nzambe abenga biso tokota partout dans le monde même na bolobo Yesu aza tokokoma kuna tokota tola bonene ya Yesu ya solo to pamboli Nzambe pona intervention wana mama Nancy est-ce que question ezali mafuna na papa Benjamin na makomi bayibisi biso Nzambe aza oyo apesaka vision apesi na profetie Nzambe atambusi yo po omona 7 monde wana ezalaki po omona pamba te oyo akolobela kaka bana na ye te bayeba oyo ezoleka mais mpo na nga je pense que eza po oyo ape kokangola bango donc atindaki yo na mission ilfaut atondisa yo mpe na molimo oyo ya kolongola bana na nzela wana epai mosusu tolandi oyebisi biso ke Lucifer okutaki aza attache na bashaine na molimo na bomoto boye tokomona ngo ekozala mwa ezolekela biso mpo na makomi totangi balobi aza le prince de ce monde celui qui règne Nzambe atikeli ye libre champ alakisi biso bana na ye ndenge ya kotambola mpe koleka na nzela Lucifer te kolobi tokufa na ye elongo te na liwa oyo ezozela biso ya moto ya monene donc aza libre ya kosala oyo ye alingi nde totangi na makomi
muto oyo aza libre kosala oyo alingi epai oyebisi biso ke aza na bachaine olimbi oyo elape ya bana nzambe place wana bayeba ya kocomprendre oyebisa bango mpe mission oyo oyeli na mokili eza kaka koyebisa bango oyo makasi ya satana te baoyo baza na bamaladi baoyo baza na banvoutement nzambe apesi yo likambo moko te boye particulier po ya kolongola bango na banzela wana na bamitungisi wana nyonso toloba na émission ya liboso ke bapesanga cle bapesanga fungola fungola wana je crois na lobaki yango bien na émission ya liboso bato balandaki fungola wana ezalaki juste mpona ya kolonga misala ya satana donc na bato balandaka na béglise place tosalaka témoignage bayebi comment nzambe délivraka bana na ye bato meme bayaka na koluka biso na baprière bayebi nini nzambe asalaka na bango e soki meme okozala na mposa na baimage mosusu ya baservice ya délivrance tokopesa bino bolekisa yango okomona maniere nini nzambe azo utiliser biso donc tozawa mpona publicité ya benjamin te mais tozawa mpona publicité ya jésus de nazareth mais essentiel oyeba ke oyo nyonso ayaka epai na nzambe azongaka ndenge ayaka te e nzambe soki apesa biso mission ya kodévoile misala ya satana akopesa biso kodévoile pamba te mpe azanga kopesa biso makoki ya kolibere nano baoyo basi bazwami déjà na kati ya makambo wana donc nzambe abenga biso mpona délivrance e motuna mosusu otuni eza ya malamu mingi olobi ke non me satana ye nde prince ya mokili bwena boye moto akozala prince ya mokili tokopesa exemple nini ya nzoto nano moto akozala chef neti nga awa naza na misala ya nzoto me naza awa me nazoguverne donc diable aza diable existe mais aza représente partout mwayena bademo na ye et bademo wana bazo fonctionne bazosala nyonso sous conducte na ye mais eza te ke ye moko nde ayaka boye aye koluka yo non ye afanda mpona kozwaka barapport ya bademo et azokomande bitumba nyonso afanda mpenza parce que il est autorité ya monde ya ténèbre donc na monde ya ténèbre azalaka ye moko te aza na bademo aza na baagent na ye bamosusu baza bademo te bato kaka tofandaka na bango exemple bandoki bokultiste banani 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 baza bato na ye oyo bazosalela ye misala e bazokenda kopesa ye rapport e ye azodirige place oyo amoni ke bazokoka te azorenforce bamethode na bastratégie mais malgré tout cela toyebi ke nzambe alonga ye alonga ye e biso bana na ye tokolonga mpe bana na ye pour l'intervention wana pour na yo ndeko zolanda biso pasteur Benjamin Azali ba question na yo okoki kotinda yango na SMS okoki kotinda yango na internet via adresse na biso to na page na biso ya la bonne semence tozali wana pe toko répondre oyo toko kokate ba question pe mituna na bino ekokomela pasteur Benjamin na yango to pamboli bino na kombo na Yesu kimia na nzambe ezala na bandako na bino tomonani na prochain numéro nzambe soki abateli biso biso na bino tomonani na banumero ya témoignage oyo ekolanda.